Mbote na bandeko nyonso tu oyo balandaka ngai ezali ngai ndeko na bino Gato Léger na lisusu na moi na lelo tomeka kosolola mwa moke na masolo ya bana mboka ndenge tomesanaka kosolola chaque semaine. La fois passée tomeka kosolola mwa moke toyeba korespecte baparents ya baninga ndenge baza banzamba se parce que moi respect eza lisusu te na bamikolo tozoyeba su te tokorespecte nani tokoki korespecte te donc tozoyeba su te tellement biso na tu tokomi komona lokola tokokani yango nayaki tobeta mwa masolo moke toyeba ndeni ya kozala na baparents na biso na baparents baninga leki na yo aza leki na ngai yaya na yo aza yaya na ngai ndeko na yo aza ndeko na ngai. Lelo lisusu na ye po tomeka kosola mwa moke bandeko na makambo ezoleka so na mboka na biso eza mwa moke pasi bandeko so totiki kaka boye eza pasi fu tobandaka kolobela yango parce que na liro makambo ndenge ezokendele boye so tokebi te guerre civile ekoki kokota na kati ya mboka na biso naye kosenga na bino moko na lelo naolobela si unité toyeba nao na kozala na unité bomoko po toyeba kotombola mboka na biso Congo bandeko totala na nde makambo ezoleka na mboka na biso biso tu tobanda kolela awa tolobiki Kabila dégagé Kabila longwa Kabila sala boye totelema tosala ba marche tokenda tokoma ba lettre tobenga pona nini tolukaka ke Kabila longwa ya solo lelo tomoni ke na moto mboka na biso Kabila zate me Kabila zali tokoki koloba te ke towanga na toloba ke Kabila a dégagé totalement non Kabila zali mais sikoyo po sikoyo Kabila tolongoli quand même to réussi kolongola Kabila na niveau ya likolo na niveau ya magistrature suprême tomeki kolongola Kabila na niveau wana Kabila za esoso wana te oyo aza na minute wana ezali ke mwana mboka mutaza wana Félix Silombo Kisekedi. Pourquoi bandeko tokoki kosangana biso na tute ke tosala makasi po tolongola vraiment to éliminer Kabila ameka kolongwa penza na ndenge ya malamu parce que ndenge tozalaki ya biso nyonso tu lelo sikoyo nde toyei komona vraiment ke réalité ya bamakambo yango ndenge ezalaki ndenge ezokende nde tobandeki kosenga na bato nyonso tobiki tosoutenir mwana mboka Félix Tshisekedi mpo na bolamu ya mboka na biso mais lelo bato ebele baye kocomprendre ke non fallait tosoutenir mwana mboka mpo na minute ndenge eza boye tolinga te Félix aza président aza mokonzi ya mboka mais sikoyo toyeba ke mutu oyo aza mokonzi ya mboka aza mwana mboka na biso mais mutu aorganizaki ba élection ezali mwana mboka te botala sikoyo nde bakomi koinvalide bato ya lamuka bato ka ya lamuka te mais bato nyonso tu ya opposition bandeko nanga tozokende wapi pe tokomi wapi bato bande kofinga awa bazo kofinga Félix boye Félix aza boye sikoyo lelo bainvalide bango sikoyo bokotelema wapi bozomona ke tanto tozosenga na bino ke boye tosanga na biso nyonso tu président de la république apesaki loboko epa moto nyonso tu oyo azali na ye polele aya totravaille aya botravaille na ye bobandaki koboya sikoyo ndenge sikoyo ye apesi loboko epa bato mosusu oyo bandimaki mai na ye sale sikoyo bomoni nde mbutu ekomokota sikoyo na mboka parce que soki ezalaki tozalaki na unité tozalaki na bomoko nde tobandeki kolobaka tozobeta sete ke oyo aza na moto ya mboka na biso eza mwana mboka boya tosoutenir mwana mboka batalamuka so botyaki maboko boyebike te toya biso tu totya main sur la patte comme ça mboka na biso ekende liboso me makambo mosusu ezali te bandeko pourquoi tozotalaka intérêt na biso pourquoi totalaka kaka intérêt na biso mutu na moto azoluka positionnement azoluka kaka se positionner quelque part mpo na nini mpo na ye azokomitala kaka ye moko azotala intérêt ya peuple te sikoyo dans tout ça nde bamakambo ekomi boye tokoma oyoka ke oyo kuna alobi oyo marche kosala mokolo boye il faut tosala marche il faut tosala soulèvement il faut tosala boye bozomona te ke bozobomisa petit peuple parce que mutu na mutu ndenge aza na azoluka positionnement na ye akotelema kote nini azoluka poste na ye lokola bainvalide bato mosusu ale lelo komi sikoyo affaire d'état il faut sikoyo bato nyonso tu population petit peuple ekende kokufa nango na nzela bakende kobeta bango bamasasi mpo na nini yo bainvalide yo mpo yo komi nani so bainvalide yo nde fo luka sikoyo bato nyonso tu baya wana baya kokotela yo basala lelo bamarche no bandeko fo quelque part mpe tososolaka tososola nga nayoki mutu moko azoyebisangaki o Gato Léger ndenge eza wana Kabila alingaka kende na ye deya akomaki na ye pembeni ya kokende Kisekedi mutu apesi ye babeki Kabila alingaka kende na ndenge nini Kabila akomaki pembeni ya kokende na ndenge nini parce que élection wana ndenge eza boye Kabila mutu abongisaki yango na bato na ye ndenge ezalaki wana badepute na badepute oyo bavotaki na baoyo bavotaki te boyebi bino moko ndenge ezalaka ke mutu moko boye abongisi deja makambo na ye nyonso tu
akolinga perdre te apesi bino mutu mais atikali na parti mosusu ya nzoto mutu okoki kovivre ka yango moko te sans pour autant kezala na nzoto bandeko non fo tososolaka biso bakongolais toza tellement bata basentiment tolingi sentiment kaka totalaka intérêt personnel mais tozotala intérêt ya population te bandeko na ngai bandaka na banda obetela bino sete na bike tosanga na biso nyonso tu tobengana munguna oyo aza na mboka na biso lelo tosuki wapi mboka yango wana ekoti mbutu ekomi kuna bata FCC bato mosusu bakoki kodeklare bamakambo na bango FCC ye na nzela ye kosala nini na nzela ekosala nini parce que soki bino mibale boza deja boyokani eloko moko boza na relation mais divergence ekoki kozala te parce que bondimani déjà ke bondimani bolobi ke biso batakashi na FCC tondimi tosala coalition alors bino bato boza na coalition fo bokabola baposte juste bino na kote oyo nanu bogani na bino nanu kote ya parlement boza na basénateur boza na baparlementaire boza na bato nyonso bokomi so na ministère ke fo bapesa bino lisusu baministère ya makasi bongo sikoyo coalition eza ya ntina nini parce que soki ondimi okohabite na moninga soki ondimi bozala na moninga fo bokabola makambo nyonso tu juste sikoyo yo ndimi ke yo lekelaka kaka baninga yo lekelaka kaka baninga alors ntango baninga bamoni ke ntango likambo eza malamu te tika to revendikale bino so bobimisi so bato na bino na nzela mpo bosala nini botuma mboka ngo ubie bosala nini ye Congo n'est pas à vendre bandeko Congo bazoteka Congo te Congo eza ya koteka te toza na besoin tosanga na biso ntu bana mboka toloba liloba moko biso nyonso tu mpo tobundela intérêt mboka na biso bakongolais totalaka mingi mabumu na biso tozotala bapositionnement na biso moto alinga se positionne bapesi poste so bapesi poste ayebi ke ye banda kozwa 13 000 banda kozwa bambongo akotala population te sikoyo soki poste wana eza lisusu te ale ekomi sikoyo ya bato nyonso tuke botelema tokende boye non bakongolais baza bana na bino te bakongolais baza bana misala na bino te biso mpe bakongolais tofungola miso fo tolukaka place intérêt na biso ezali fo tolukaka totala place intérêt na biso ezali parce que lelo ndenge eza boye totala vraiment ndenge makambo yango ezokendele eza mpona intérêt nani bitumba wana nyonso to ezobundisama oyo alobi boye oyo aye boye bitumba wana nyonso to ezobundisama mpona nini nga na comprendre te namona bata PPRD bobimi bata PPRD babimi bakei ko contredire bato ya IDPS est-ce que vraiment bino bata PPRD bona soni te penza mais faut bozala pe quelque part na soni bofanda wana pendant 18 ans eloko ni ya malongo bino bosala ba député na bino bazala na parlement pendant combien d'années bosala eloko nini ata wese pamba ya malonga bosi botonga ata wese public ke bolobi ke o biso bata PPRD nde tosali boso pe na courage bino mona mboka wana lokwa ya bino pena bino bata PPRD batata na bino nde basoma mboka wana no bokomisa bato na ba extrémité moko ya makasi donc bozo bomisaka bato bozo koloba n'importe quoi bozo bunda bitumbo ndiye boza na raison ni bino boza nango donc ba revendiquer droit na bango te so ba sentir que mutu moko bo alobi mabe député moko bo atamboli bien te ale ba bakanga minoko po bino bokomi banani Congo eza koteka te Congo eza biso nyonso to ba congolais nyonso na ozala libanda na ozala na kati boye baki Congo eza ya biso bata PPRD soki ya FCC soki ya FCC boye bateke Congo eza ya bino moko te Congo eza ya biso nyonso to pour biso nyonso to bénéficier nango ekomi nini yango boye ekomi nini donc Congo yango bomoni yango ka ekomi ya bino bosaka makambo nyonso to nde bolingi non yango zomona ke tango na tango to bande koloba ke to bundisa mutu oyo to ya to sangana l'union fait la force Inyo mute fes epesaka force na makambo nyonso tu po soki ezalaki ke na ndenge ba makambo nyonso te ezoleka awa soki ezalaki force na biso opposition tosanganaki biso nyonso tu tobike makambo de ase ye lokola batie mwana mboka Kisekedi mutaza wana tosimba na biso tu comme ça tokende liboso tobundisa oyo aza na kati wana todéraciner ye a partir ya baracine na ye biso kaka bapolémique kofinga kaka siko tozwi nini est-ce que bino boyebi to yebi eloko nini PPRD azoko préparer to yebi eloko nini FCC azoko préparer po bafandi na bango kaka boye na butu moko boye na tongo boye cour constitutionnel ndenge wana ndenge ezala est-ce que bino bozoko se rappeler congolais futo za na mémoire ya mulai avant nanu l'élection salama Kabila longolaki bato nyonso to bazali na cour constitutionnel wana achaki bato na ye ya sika est-ce que tozobosana achaki bato na ye ya sika na ide nini na ide ke opposition tango ko ya ba pesa bino ba député non bandeko il faut to zalaka na mémoire to kanisaka to yebaka makambo nini elekaka
tosalaka bindima boye te tosalaka baposition te ke po yo ozokumisa mutu boye omipesi na yo ozomona kake mutu wana kaka nde mutu aza wana donc sa ye mutu eloko mosusu ekoki kosalama te non fo tozalaka mayele bamemaka biso lokwa mopepe kaka boye te tozolandaka poursuite ya vent non fo totala intérêt mboka na biso kongo na biso nde moto eza important koleka makambo nyonso kongo moto ezosangisa biso po lelo tokoki koloba makambo mosusu tokoki koloba ata tolobi tokoloba politike te mais politique eza toujours na nzoto na biso politique eza toujours tozovivre toujours na politique bandeko na ngai ya basi to mibali botala ndenge mboka ezokokende mboka na biso ezokende naye kosenga bino na mokolo na lelo nayebi ke oyo bafingaka bafinga oyo mpe balingi kotala batala mais eloko moko tozobundela biso nyonso tu point commun na biso eza kaka ke c'est le Congo toluka tolongola Congo na place ezali na soutien na yo na soutien na nga na soutien mutu mosusu nde yango nde kotelemisaka tosalaka Congo ekende liboso parce que botala na ndenge balongoli badepute opposition na désordre botala na eloko nini eza kose préparé toyebi te FCC eza machine moko boye o balbino bolali pongi bozosala badiscussion badeba moko terre à terre bango baza na machine na bango bazoluka ndeni bakosala position ke babotola pouvoir 2023 eza so mosika te PPRD déjà ndenge aza na sa koti déjà azosala ndenge nini akoki kosala bastratégie nini oyo azokoluka mpo atelema mpo na 2023 ya récupérer pouvoir wana alors so biso toza na bomoko te bandeko tokorécupérer yango ndeni so toza na bomoko te soki toza na bomoko te tozosoutenir mwana mboka te alors tokozwa pouvoir na 2023 ndeni donc PPRD akozonga na ye parce que aza makasi biso ntango toza plongé na kofinganaka ntango toza plongé na kolukaka basolution mosusu ndenge nini okodétruire ndeko na yo ntango toza plongé ya koluka kaka ndenge nini tokoki kosala mabe mpo na moninga na biso ndenge nini tokoki kosala makambo nini tokoki kosala ya mabe PPRD bato mosusu mpe bazoraisonne ndenge nini bakoki kokwesa bino bato mosusu ndenge nini bazoraisonne ndenge nini baluka bastratégie ya mabe mpo bamaintenir na pouvoir bandeko na ngai lelo mpenza nayaki tosolola mwa moke tozala na bolingo ya mboka na biso tosanga na biso nyonso tu tozala l'unité fait la force parce que oyo akoloba na monoko na ye kuna koloba na ndenge ne oyo akoloba na ndenge na lo eza na ntina te lamuka mpe tozomona wana kuna Moïse Katumbi azoloba makambo na ye Fayulu kuna azoloba makambo na ye MLC mpe kuna mpe akoloba makambo na ye alors tozokende wa bandeko tosanga na biso tu tozala force parce que tant toza na force wana nde tokoyeba kobute banguna na biso na libanda ya mboka na biso ndelo nga na ye kosenga bino na mokolo na lelo bandeko na nga tozonga biso nyonso tu na table tozonga autour dini table toloba liloba moko mpo tozomona nde makambo yango ezokende mpo na Congo eza malamu te bainonso bazokufa bainonso bazozoka lelo bozobundela mpo na bato tozobunda mpo na bato me tozobunda mpo na bolamu ya mboka na biso te bato bakokufa wana bakokende na bango kaka perte bafamille na bango bakozala na bango eloko te bino bato bazobengisa bato na basoulèvement populaire bino bato bazobengisa bato basalaka bamarche bino bakonzi bokufaka te kaka petit peuple mutaku faka petit peuple mutazwaka ba problème alors makambo na tozomona ngo ke trop c'est trop tovanda na table tosolola biso nyonso toluka solution po na bolamu ya mboka na biso yango nde likambo nayaki kaka kosolola na bino mwa moke na mokolo na lelo merci beaucoup na bato nyonso bakozwa opportunité occasion ya kotala ngai tika nzambe apambola bino nasengi na bino lisusu bosabone na se place bakomi gâteau léger bokomona flèche moko kobima wana comme ça ofini wana comme ça mbala nsima ntango na kosala émission ebima mbala moko epai na bino merci na bandeko nyonso to bakotala ngai Nathalie Mundeke napesi yo babizu ebele tika nzambe apambola yo napesi su diafo bokofo joyeux anniversaire nzambe abakisela yo mingi na oyo ezangaki afungola baporte nyonso tu oyo ekangamaki président na biso pe Fachi napesi yo lisusu ba joyeux anniversaire tika nzambe apambola bino wana tokomi na mbala nsima ezalaki wa bino ndeko na bino ya mwasi ndeko gâteau léger je vous aime tous tika nzambe apambola bino